Mbote mbote bandeko balandia avis du public bandeko Nzambe a pambole bino se pa bozali bo mesana kolanda biso na nzela ya chaîne na bino ya avis du public bandeko bozali ko mona photo auto te ya artiste na biso comédienne munene na kombo ya mama Makila mama Makila na ngonga o bozali ko le bandeko a uti butika biso a uti uzong samuli mona e pa ya ko Nzambe bandeko mama Makila boyebike abeli mingi malade tungisie ba SOS et salami na ndenge nyoso na tous les quatre coins ya continent kasi suki nzamba alobaki ke lelo mokolo ya suka lelo izali mokolo ya suka bandeko izali pasi mingi liwa ba sepela na ngote esalaka toujours mawa bandeko mama Makila sepelisa biso mingi na groupe ya ndeko na biso Jean Siatula asepeli biso mingi na banzonzingi Otikaete, otikaete molimo na yepe mana kimia. Mama Makila, oyibi azali mama oyo, azali na likambo na moto te. Azali mama oyo alingaki baleki na nyonso ya théâtre. Azali mama oyo alingaki ba yaya nyonso ya théâtre. Mama Makila, mama moko boboto ezali te, pokonga kufinde to lobaka azali mtaya malamu. Kasi ya mama Makila, okoyoka témoignage mabete pona mama oyo, mama Makila. Ngai o DJ Masuki so nza opesa témoignage ne pona yebie tango babanda ko répéter pai na biso groupe Swabala na veni Kingabo numéro 27 na Kimangu na commune ya Kalamu ba défend Didi Kambala ba yebi ba Mireza ba yebi ba ngutu ba yebi ba Nzambala ba Mugondo ba yebi pero oyo bazaka ko répéter pai na biso na Kimbangu tango balonge na bayaya chez bayaya donc ndiko na biso mama Makila a oti oti ka biso ticket moli mona epi mana kimia bandeko baza na ba numero bandeko ba théâtre to kabola mawana bango to benga bango pona kokabola mawaka kaninga za rap to yebi bandeko na biso ba kongole culture na biso ba kunda mutu na mutu mo kote e pa ba kote sur salama moi 2 euros moi 3 euros pona reconnaissance ya musala ndeko na biso a salela ka biso bandeko pasi na motema passe la moté ma télébité pourquoi kaka ba artiste na biso soki musicien kayité comédien ou comédienne akéi soki musicien kayité comédien ou comédienne akéi kasi nzambe kaka mtaibi pona nini azali kolinga mokano oyo isala mande mwana donc ndiko na biso mama Makila a otikati ka zone kaza wonoba boyebi ka bela ki tro kana nzela maladi wana yango ememie na njela ya liwa baminganga basali nyonso bato ya kosambela basali nyonso kasi dernier mot ezalaka epai na ye moko nzambe nzambe abendi molimo na ye to tikete molimo na ye epema na kimia to kopesa bino basango ndenge makamu nyonso ekolekela ndenge ba obsek nyonso ekolekela oyo tolingaki to anonse bino peut-être mpona baoyo bayebaki te Bakwa kuhie baite mama Makila, elle n'est plus avec nous. Donc à rendre âme na ye, y pa ya kolo nzambe. Pase na motema, ke son âme repose en paix na kombo ya vie du public. Tu pesi ba condoléance na famille ya mama Makila, nyonso pe na famille théâtrale nyonso ya Congo RDC. Ke ton âme repose en paix. Merci. C'est Pela TV et yena makambu ya sikali susu. Wo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Wo ngomo na makambu ya politique ya sika. Wo parti AA eza na kati. Wo parti BB. Wo CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya mouke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma bisonne, je suis en 4K. Machine, ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.